Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Ndekonanga, Mobola Teti, Bino Bafane a fait rigola. Bafane sa maîtrise, les fans sa contenu. Combien de fois toza ko lobake, bozo mema ba ennemi a pamba pamba, n'entourage a fait rigola. Batu oyo baza na valeur été, bangonde baza balobeli a fait. Aucun de koboma moutou. Moutou a na problème na yote. Obi misa maloba koboma moutou loko la fali. Oye bi kaka koloba likambwana. Oko ki kokota prison. Kaka likambwana okota na o prison. Juste pona koza la fani afer. Oza pre ya koboma moutou. Oloba ki Joseph Kabila. Oke koloba chis nani fali poupa. Mon cher ami. On est tous des Congolais d'après tout. Makambo a musique oyo ndeko nanga pa ke ndeko kotisa yo prison. Yo mtozolo bakozana bana. Ozon di ma prison juste pour na kozala fanatique. Est-ce que awa na makambo za ko luka fere ko ya penda ko sunga yo? Ngana lobaka soki mutabwa ki yo eza sinonime ya kozala mutu na yo te. Bino ba oye boza kwa nture feri. Boza kobebisa komunikasyon ya feri gola. Bolinga bolinga te, Charlie Prince, e sete un guerrier ya feri. Kombe defo a denigra fali poupa. Bozui abele, bo wala, soki Bollywood wana, fie wana. Kaka pona bilobela na bino, a changé na ekote. Sika bota la batu oyo baza na kapasite ya kolobela fer, baza combien? Même si toza koloba, bota la, mutu lokola bina file, aza na bafani. Mais cela ne veut pas dire que bafani ne ba koloba ke, ale ki feri na, na makambu. Mais aza na bafani ne quand même. Fali aza na bafani. Nani fere gola peza na bafani. Biso nyosu toyebi ke. Toyebi place ya fali. Toyebi place ya fere. Ba mbanini ba analize to salaka. Ya des analize ya encouragement. Boza ko encourager musicien. Cela ne veut pas dire que akomi likolo sot akomi na niveau moko boe. Na kingani. Ce n'est pas comme ça. Nani na Congo akoboya. Même fere gola. Est-ce que ya koukoui ko niye. Baba Valérie, oye fere, fali poupa za kosala na miziki na biso. Ba place fali azo beta. Fere toza kolo baza adversaire a fali. Ba place fere azo beta. Ba place fali akotaka. Fere ako beta kuna te. Ba place fere azo beta. Fali ako beta te. Ba place fere azo beta liloyo. Akende ki soki na pomme verte. Fafere abeti soki na ba place moko soki peme nganda soki nani. Fali na nakomi na nivwa kubeta wana te. Yazo beta babiloko ba yaba stade. Erbo za kusala ki fanatisme. Bosala yango na esprit ya bien. Fere ya ebi koyemba. Azana makambu nyoso. Me mutu nyoso oya ebi miziki. Akolobake azana mutu ya marketing te. Azape na management ya bie te. Okoboko loba yango ti lo, soki na ye nini. Mais vérité en wana management ezate promotion ye moko kuta zoko ka kusala promotion te combien de fois biso to sala les promotion bosika tellement que faire azako faire face makasi côté ba banini côté ba côté promotion côté marketing ezana fai mais mutu na mutu mususu wana fali azako exceller bien azo sala promotion na ye bien. Soki makambu wana nde kusala jalousie boko mana nivwa kubomaye, wana eza erere. Soki fali azo beta libanda, tu kongole, ifwa soutenir ye. Soki fere azo beta libanda, ifwa tu kongole ba soutenir ye. Soki ino sibia kubeta libanda, ifwa tu kongole ba soutenir ye. Eza la eritye, mutu nyoso na kofiolo mide, ifwa kusoutenir bango. Jalousie na biso ba makambu na biso ya kikongole eza makamoko national makamoko communautaire mais elle mutu azokende kobeta yu arena azokende libanda kobeta ba basali mitiki
bokende ko blo. Est-ce que Fer est capable de beta stade wana? So ki ezalaki nde ba gugu wa waru nde ba lobaki to ko boma Fer nde lelo e komi makambu mususu nde bokolala te. Fer ezalaka attaqué, Fer ezalaka menacé, Fer ezalaka mon cher ami, mobola titi. Ndenge bolobaka Fer ba soutenir akayete. Fe fali pe kote kuna ba azape na ba enemi na ye. So ki Fer bozolo ba bafinga kaye mingi. Nani bafinga kaye te? Fali pe baza ko finga ye, inospi pe bafinga kaye, kala mingi te waze kwa zo finga Richota nabe, mutu nyoso afinga maka. Na miziki na biso ya Kongo, mutu nyoso aza kombati. Bon la kisanga mizisye o aza kombati te na Kongo. Kaka mizisye moko. Même au soki Patrick Beckham yepe aza kombati mutu aye banite album na pambe zate nzembo ya ma itotika la pe koyoka te mais aza kombati a plus forte raison tout le cola faire il faut aza la kombati mutu le cola e fali il faut aza la kombati mutu le cola inosbi aza kombati mais si kapona yo c'est faire ou rien. Alors, ce qui est en bagola, babawa, le pebaza, fali ou rien. Ce qui est au commun à niveau tiako, zala na mote ma kobo mamoutou. Au longue, si kana na ki fanatisme, au commun ennemi, au commun jaloux, au commun. Donc, tu as montré la délicance au vrai sens du mot, mon cher. Yom to finga kabatu, baza ba villageois. Yoka mutali boso kofinga batu bazaba yuma yo bambendika yoka kamuto tiaka batu na place na bango oza koyeba place na yote sika nani mutabimi yuma lelo nani abimi mbendre lelo nani mutabimi zoba lelo eloko malonga pe bosalaka etozomona yango te soki ba faso bolobelaka fasere gola faso bo finge la kafere gola batu boza ko finga batu ba villageois ba tintin ba toro ba yuma soki makambona nde zalaki ya kotekisa mutu soki ko finga wana nde zalaki ko kosombela ko betisa batu ba stade nde fera beta ba stade ebele parce que ba faso batu ya fali baza ko finga tozoma na fera fali azo betela ngo stade me bino bozo finga bozo betela ngo loko te. Muto aloba aloba te. Ata so ki fer aza bon, aza na makambo ebele. Oya kofinga fingi. Me on ne peut pas arriver ya kokoma na niveau ya loba kokende koboma mutu. Lobi na fandi na refleshi. Na ngayi na sala video na obi. No, na fanda nanu tamu so za bez. Me ye moko na kute bazo che ba kaptire na ye. Na kanisi basali editing wana. Na tali muno kuya mutu aza koloba. Ah, epi oza ko seskize. Et puis, au lieu que l'on s'excuse, on va se pardonner. Mais mon cher ami, orgueil, qui te tient, on va se pardonner, poto na poto, non. C'est bien. Mais, caméra n'a pas eu lieu. Na kebite koza na kamera, mandenge na tola kaba video, eza ya telefone. Ba telefone na biso to tchaka oyo. Tolo baga toza ko yom toza ko finga ba Jael toza ko finga ba tebele ke bango baza ba mbengre ba finga kabaye na poto. Mais yo o fingite ya yo ok grave. So ki ko finga za la ki peche nde ya yo eza abomination. So ki makambu oye ba Jael ba batu wana nyosu ba lobaka. So ki eza penda elok bo lobaka ko finga wana eza peche. Mais faso o demare faliti na ko nivwa ko bomaye ya yo eza abomination mon frère. Ki fanatisme ya ndenge nini oyo atande balobaka okende ko ina mutu tina ni vwa ko bomaye ngaku tuna tolobela kama makambo ya bana tokendeke tokoma kana nivu ngamu tuna lobela kama makambo ya bana fali me soki fali abimisi nzembo ngamu na sala banzembo ya SL Mayday nani o mususu na sala ki 3 promotion banzembo na sepela ki na album na ya Formal State na sala ngamu tuna kumisa ki mutu alibosa ko loba. Il faut abeta yu arena. Ngamu tuna lobaki c'est le premier millionnaire wa musicien congolais makamba millionnaire ngamu tuna banaki yango. Est-ce que ishanjaki ngako zala mutu oyo nazami au milieu du village? So ki fala sa likambo ya bien, il faut ko jete ba fleur. So ki fera sa likambo ya bien, jete lui des fleurs. Inosbi awaza okende na adok beta sal Madeleine. Jete lui des fleurs. Si kapona bino
bofinga ki mist inospika ka pona a mema mwasi na ye na poto ablingite mwasi na ke ne kobeta na nini na martyre ya fe e koma ki problem bofingi mwana wana bofingi ndenge bolingaki me evenema wana eleki na ngola mupepe pona bino ifo ba muto asala makambu bino bokomi ko kopie makambu ya fali batu ya fali balingaka muto asala makambu ndenge fali aza kolingela bagola pe boza kolanda meme aliro wana sika na delire wana bozo kende odela bozo kende na eza neti mutu ya nuari nuari ya kwe na poto alingia misala neti mundele asala makamulokola mundele mingi mingi bakendeke odela ya realite batuti ba poto batuti ba bordiri yango sika vino bagulua mamisusu bozo linga bo misala neti ba wari na efe ako misala lokola ba wari bozo kende odela ya ba realite bozo tuta ba bordir yango esika tokomi lelo boko mana nivo koloba boko boma mutu wana o tie batu ebele mal a l'aise encore oza molobeli ya fali ya fere gola o lingo linga te c'est toujours fere sika soki yo muto lobaka entourage ya fere za mabe e ya fali za mabe entourage ya héritier za mabe entourage ya batu nyoso za mabe kaka ya fere nde ya bien soki yo oza parmi entourage à faire. Ozo yo ki sa faire gola soni mon frère. So ki vraiment bongonde bino batu ya faire boza ko travailler. Boza ko tia faire gola na difficulté mounene. Musicien ya grandeur ya faire gola. Ako ki jamais, encore une fois jamais, ko tolere ba bêtise ya boy. Mais comme nde système ya ba fani koma ko tambola, ko ina mutu pour rien. Boko mana ni voir ko bomaye ça c'est au-delà kutu faire le jam na kebite ke faire ko se plan na bêtise ya boy mamu bola titi mwana za boy na kombo ya mutu landa kaye makambu to bimisaka na munoko nganga omibengi titi ki titi te se wana e kozala na prix omibengi mobola ki titi te se wana ki mobo e kozala na prix na ngo o na loba ki te ngana za koloba comportement na yo e komi ko bima malembe malembe influence ya caméra e komi ko sala yo e komi so ki peka peka olia ko ndima ya ko comprendre ke osala ki erreur osenga ta pardon oza ko loboko senga pe pardon te yo nde yo mon frère monde oyo oloba ko mbe des fois batu ba linga ka ko attaquer yo pona bana pona faire pona fali pupa. Mais ça va tout ko support tout tenir yo kende na eboyi mema elikolo batu wana bakozala te tango kokoma kokota prison soki ba memio kaka boy na tribunal mon frère na parole wana kaka e kuki kokute yo soki lelo fali akusa e kweli e sali ke ba betie masasi okozala interpeller soki lelo fali ba betie lisasi batu bien mbeli kaka boy na molili okoza l'interpeller parce que ma osa dire na ba parole oyo ekolanda yo vi mobimba ona lobakite na Gilmas bye.